Voilà, bonjour Saline, on connaît ce qu'on partout dans le monde. Na chaîne Abino Mokobolinga Mingi Top Africa News. Une émission la découverte où ils allaient présenter par Kevin Fata qui est la conseil de la presse au Congolia, la dame du cœur. Voilà, n'engagez Sabino que la découverte est émission il y a Congo Central Mobimba. Puis Sabino qui est découverte et qu'on tambola partout. Toko matadi bo mamwanda elelo boye toza nakati ya matadi nakata matadi découverte yaki parce que Top Africa News ezalaki invité na 6e édition ya trophée Congo oyo ezala organisé et pa ya Papi Mananga oyo azape confrère na biso ndeto yaki poto assister et les kaki bongo na Ledia Trophée Congo et les gars qui vraiment qui t'ont remarqué penza beaucoup monde na bilili bande ko bazala qui nominé ba o bazo qui ba trophée bazala qui l'épée maman Marie Banzulwa azala qui maman oyo azwa qui peut trophée na ye maman Marie azwa ki trophée ya Ngundi Antanti. C'est-à-dire Ngundi Antanti eli koloba nini mama mobokoli. Maman Marie azwa ki trophée wana parce que azali maman oyo asalaka bakwanga na ye mais bakwanga wana oyo asalaka ezala mwa ndenge nango moko boye asalela ngo asala bakwanga na mwa lolenge na ye moko boye aya na mwa particularité na ye ya esaleli ya bakwanga et bakwanga wana non seulement pona koteka mais azwaka pe bacommande oyo azwaka na bacompagnie notamment DGI et bakwanga na ye pe et traversaka et kenda Kinshasa, Lubumbashi, na poto bande ko baliaka yango. Tellement que na trophée Congo ezalaki maman oyo azali veuve. Depuis mon bal na kufa, ça fait déjà 6 ans et depuis maman Marie abanda musala ya kwanga 15 ans déjà. Trophée Congo ko réaliser que non maman oyo azo mérité ba encouragement, azo mérité ba pesa ye trophée. Découverte, votre émission, Tolingi Maboko Tobi photo lobi sa maman Marie a mais un peu expliquer biso pourquoi bakwanga la ye batu batara ngo kaka batu balinga ngo mingi eza lokwa blague mais ça blague ti parce que ebele lelo baza ba veuve mais bazo mona ti akosa nini. Maman musoza veuve mais ami pesine na bilanga. Maman musoza veuve mais azoteka ba mapana ye pona abokola bana mais maman Marie ye apona musala ya kwanga 15 ans. Donc mobali na ye nenga zaki on vie, mobali na ndenga kufi, maman Marie abokola ka bana na ye na musala ya kwanga. Mais kwanga wana oya ye esala que bandeko ebele batayeka na musala oyo ya salaka ya bakwanga batu bataye vraiment ka et puis bakwanga na ye ezalaka très propre bandeko ebele batayeka na musala wana donc très bientôt là tozo kende et pas ya maman Marie poto solola na ye toza awa na commune ya Nzanza na Trabeka. Voilà, tout ça na commune ya Nzanza bandeko oyo baza ba natifo ya Matadi baebi commune ya Nzanza. Voilà, tout ça vraiment précisément na Trabeka je crois beaucoup mona la simalanga ya to na pa oyo ya ngonde ezo sala en sorte que to comme la Trabeka pan oyo so to katisi yango na ngambu to mataba ngomba ti to comme la Trabeka. Tito comme la Trabeka, poto solo la maman Marie. Voilà, je dis un grand merci à mon boss, Johnson qui est tous les garants de la nation. Tottenham boy, ove membe, na pesio mamote ebele makasi ba bébé ya Top Africa News. Hortense maman na Jemima, mama kombo chemi ma boutique. Na pesio mamote ebele, la fille du roi Mireille Makenda ya ba Mireille. Ma maman chérie, na pesio bambote ebele. Voilà. Mireille Bakenda la personne Bambote Belé, Maggie Love yaba Maggie la personne Bambote Belé, Poli Kifwasima, Thomas Sombouya très important. La personne Bambote Belé Makasi, Patou Samba, Ediketo, Jenny Ekilatenda yo Siro Mafuta,
conseiller spécial ya Top Africa News on appelle so Mbote Belé Pimboyo Angelo ya Avozo maman Angèle ya Avozo na peso Mbote Belé ça du vieux nanga Avozo mère nanga Angèle na pesibino Mbote Belé meilleur couple de l'année Angèle ya Avozo na pesibino Mbote Belé sans oublier papa Sunda Afonso na peso Mbote Ebele donc tozo kende et pas maman Marie tokendo kuta na ye to solo na ye na maimatali bakwanga oya sala kapé sentiment na ye impression na ye par rapport au trophée Congo oyo autaki kozwa Johnson Keto mieux vaut tard que jamais Namora Keto Namora Johnson Top Africa. Bonjour. Anifas. Mouke bien. Voilà, ma Marie, bakwanga nge yai. O batebele bayebi ndenge olamba bakwanga na yo propre. Olamba kango ndenge nini babimpuka osomba ngo wapi. Bon, bakwanga en tout cas neti awa na matadi soki olingi ozwa kipuka bien. Na caméra. Kipuka bien to somba kaka na libongo. Libongo kuna nde kipuka bien ezalaka. De kuna na sombela ya kipuka po kwanga na ngai bima propre. Vraiment, sikoyo toyoki kasango parce que tozalaki na yo na ledia pa yo api ba prima ki yo ozwa ki trophée mais likambo ya trophée to lobela ngoma mukisima mais to beta na mo lisolo ya eloko oyo esali kelelo maman Marie azwa trophée bimpuka osomba ngo na libongo mais sikoyo po batu pe ba comprendre que maman Marie alamba bakwanga ya bien et bandaki na ndeni parce que na matadi bat balamba bakwanga ba pebele mais lelo boye maman Marie azana clientèle moko ya usakana te batu ba comprendre ki ndeni ke maman Marie alamba bakwanga malamu po batu ba kenda kotikele bakwanga oya ya batu amalewa oyo ezalaki na papa moko apesa nga commande ya kwanga oyo ya 500 siko papa ngona kutaki yete ezalaki na mama moko ma Françoise asalaka na DG ye mutu ayaki kokuta biso alobi lokola papa ngo apesi commande azate bopesa nga kwanga ngo et puis discussion ebandi wana suka mama ngo ya DG azui kole komi boye mukolo misato ya kotikela biso ale mukolo ngo na tindaki mwana kende tikela bango kwanga kuna me kwanga ngo ezalaki kaka mwa muke mwana ye ayebisinga mama kwanga ngo baweli yango fale ko bakisa quantité ele tango nga moko na kei lisusu baweli ka ndengo wana ele tango balongo na biro yo ezale likolo bakiti kuna na se balobi landa biso kuna ndenge wana na yeba na pe bakoma kopesa komande kwanga mususu ekenda Kishasa kwanga mususu na Poto kwanga mususu pe kenda Lubumba sikuna basi baliango maman Marie mais depuis banda kolamba kwanga ça fait déjà batant boni oyo banda kolamba bakwanga en tout cas na umeli na kolamba kwanga po na yaki koyeba kolamba kwanga tokendaki na matanga papa na biso tutala morome akufaki na kini ale siko na bayaya na nganeti nga mwana muke na zalaki wana mutu akotinda zalaki te ale bazotinda nga bakwanga kuna mbala wana na ke mama olamba kwanga nga pe na lamba kwanga mena lamba kana boye te mama ngolobi ya solo kasi vanda wana na lakisa le mama wa bandiko lakisa ngai peti na ye awa pe na sali kwanga pe bimi kitoko ndendenge wana na yeba kolamba kwanga donc 15 ans déjà na kokisi déjà 15 siko structure oyo po biso to yebi bat balamba bakwanga ozui o balolika kwanga boyo bongisi yango pesi yango forme ozui makasa okangi mais maman Marie azoti yango na sachet ide wana utai wapi ide ko tia na sachet en tout cas na bato neti bato amalewa bango balingaka kwanga chasse boy bango balingaka kwanga ya bato neti kuna na DG na tekaka balingaka chasse oyo te bango balingaka kwanga ya mutaka la boye kaka eza na chasse te omoni oyo natiaka na chasse te mais oyo bato amalewa nde yango natiaka na kati ya chasse
Ya ok. Sikoyo ba difficulté nini oyo Maman Marie akutana nango pona olamba kwanga. En tout cas ba difficulté moko eza nanga pe na bandi pe kala na musala ngo nzoto neti ko lemba na lingi na lemba yango na lingi ba soutenir nga neti na pedre machine oyo nika ka kwanga. Et puis difficulté mususu eza nanga na za veve kote ya mai facture yela kanga makasi penza po place ya kuanga ye moko nanu kuanga na soko la kango soki mbala kombe po kuanga ebima bien ale ko lamba lisusu libanda lisusu na sopa ka bakantine ya mai po libanda koma propre kote ya mai facture pe sala kanga mwa difficulté pona kofuta na après côté ya banzungu lisusu naza na banzungu penza minene ya bien te. Voilà. Na bandeko bakolanda yo ebele na Top Africa News bato bakolanda yo nini oyo kosenga bango Maman Marie na moment ozo. En tout cas pour le moment ba oyo bato oyo malgré vie comme passe mais soki ozana musala te oyebi kwanga te okoki ko yape na lakisi yo kwanga po kaka tozo sala pona moyen de vivre kaka nyonso ya lingi ke aye ko po aye kula ko ya pona zana batu pe ebele na talisa kuki musala ngo basala ka deja bazwa ka deja moyen ko vivre soki oye na lakisi yo sima okena yo. Merci beaucoup Maman Marie, je crois que bandeko bakolanda biso na bokebi nyonso en direct ya Top Africa News, une émission na bino bolinga mingi la découverte. Alors on a passé mambo tebele et pas ya Bosco Makengo Olivier Mutandu na kati Allemagne na bosanité Willy Kalamba le futur député de Kikwiti, ça dure Kikwiti na maboko confiance pe fidélité ya bana Kikwiti et Simbami et pas na yo honorable Willy Kalambai. Voilà, le vieux Claude Mete nakati Allemagne, le vieux Claude Mete nakati Allemagne na pesho bambo tebele na bosani pété Willy Salumu des colonnes Kolobundes et puis Yemoko vient en à palais. Vient en parler à très tongo Bruno Nongala de Bundes na pesho bambote ebele. Alors Maman Marie tout le monde na ban ebele libanda bandi ko la biso bata libanda wana bango pe ba yeko la to bazali pe ka bana na yo. Bazaka ka bana ba mususu bazawa na bakoko na nga ba mususu bana pe bango ba tu ba pesa nga maboko pona musala oyo. Okay. Ndenga bomoni ba mususu ba sokola kasa ba mususu singa ba mususu bazoka nga kwanga. Siko basinga misusu tomona wana ozala ba yeti ba rafia bakangelaka mais lelo biso tomona ona basinga oyo ya rafia yo kangela ngo teka oyo ngai antuka na somba ka basaki oyo ya 25 yango na fongola ka somba ngo combien na somba ngo 200 yango na fongola ka pona zwa singa na kangela ka kwanga ngo ebo makasa somba paquet combien paquet makasa siko ça dépend ere mususu peto somba ngo paquet moko na 700 ere mususu 800 ere mususu 500 600 soki etuli ba 250 euta wapi euta kana na Kinzao. Okay. Euta na Kinzao. Voilà, alors Maman Marie et sengozali makasi ya komona yo ndengozwa ki prix ya ngudi ntansi et na trophée Congo 6e édition na Ledia yebisa biso lisolangwe bandaki na ndenge nini baya ko découvrir yo po ete ba pesa au trophée Congo ndenge na zwa ki trophée oyo baninga kaka o natalisa kwanga lokola bakenda koteka kwanga kuna na RTN sende kuna bakutana kina mutu oyo ayela kinga komisio ya trophée tango aye ko filmer ale bapesi biso jour yango nde tokutana kuna na lede ande nakenda kozwa trophée oyo siko tango bayebisaki yo ke bazo pesa yo trophée bazo reconnaître que Maman Marie asalaka musala kitoko kala musala akwanga oyo atangisa bana malgré oza veuve mais du moins na musala bakwanga oko tangisa bana ozo vivre très bien na libota na yo et salaki yo ndenge nini. En tout cas na remercie ki kaka Nzambe na sepela ki tango na zwa ki trophée yango epesa ngaka kitoko. Vraiment. Alors nini oko yebisa na bandeko oyo bazwa ki likanisi ya ko sala organisation ya trophée Congo notamment Papa Zingo Mananga.
nazolobaka na papa Nzinga Mananga ntuka Nzambe azala na ye po musala oyo ekende liboso po ezosunga batu lokola ezosunga batu nayebi ke ekoya kosunga biso Nzambe asala kaka akontine kana musala na ye atika te Nzambe apesa ye makasi po musala ngo ekende ka liboso. Voilà, Simba Trofango olakisa bandeko oyo bakolanda yo en direct ya Top Africa News. Tant babenga ki yo atangi kombo na malgré ça qui déjà préparé mais tant babenga ki yo wala ina kata ledia et ça kende do banga ki te pona matalikolo kuna la biso batebele. En tout cas na banga ki te Nzambe azalaki kaka na ngai na mataki na pepele pe na kitaki na pepele. Voilà, merci beaucoup. Alors, Maman Marie, je crois que vous avez la client, hein, vous avez la client, vous avez la cliente, vous avez na bandeko o bazali bayaka a pour la kisabango musala, wape na bandeko ya zinga pe bana lokola, ogoyo ko pesa bango pe mbote po to kabala yo. Merci pour na kopesa ba client nanga mbote na pesi client nanga Arlette te kaka na gare mbote client nanga mususu mima na DGI kuna pe ba client nanga nyonso ya DGI na pesi bango mbote na pesi pe na nunu mushiku mutu ayekola kwanga o na batoto nyonso na pesi bango mbote. Vraiment, oye bisape bana poto oyo bayaka ko dedonner ba mituka la bango awa bayaka ko ba séjour na bango la Matadi awa yebisa bango ke soki baye na Matadi adresse ezaka moko et pa ya Maman Marie pour no somba kwanga opesi pe numéro ya téléphone soki pezali 089 266 25 28 Bandela 089 266 25 28. D'accord, merci beaucoup. Bonjour. Oui, que c'est présenté comment Comment ma vie? Ma vie, moi la Maman Marie. Voilà, alors nanyo so Maman Marie à lobby, nandenge baki ko bengaye qui a tout trophée pour nandenge à sala ba kwanga na très propre yo ni noko baksa likolo et tant que moi na. Hello na ko baksa ezaka ke. Musala zo sala eza malamu pona biso nyonso. Mais azape na ba difficulté quand ndenga ucho epsa bino ba difficulté ezande makasi parfois ba biloko azokenda osomba akuta ndenge ezalaki te ezomataka du jour au jour de ezosenga kaka soutien nde lo na ko bakisa na Olvin yoza ko Maman Maria oui ngaza koko na e est-ce que yo vraiment des abus ba jeune fille belé hein lelo yo musala kwanga bako sala ontibeli ba musuma complexe côté là bango ki musala la kwanga lancer terre moi zo pe satan abima na yake ba cop na mais a osinga osa kwanga ti sko yo vraiment dozana de na mon lo moi ba courage belé est-ce que vous avez vraiment temps on vendre puis mo suko la ko bimpuka ozo bonksele makasa oui na sala ngopo eza musala o yango boko libiso ya lelo te yango donc ti ozo mona ngaboye na zape on aza lelo eza kwanga na yo ga sonte na sala ngo même côté kapé na teka vraiment et arrivera pe que aux rendez-vous mozo ke nemeko ko habite ko kene na otezela na aussi sana ko saba kwanga otoki satalela ngana no ngana kebo et arrivera pe ambakasa ka na bilo abongo ezala ko sikolo bandeni o na sala kana mpo kwanga yango boko la biso rendez-vous ne ko leka na ngo me kwanga na biso to tika na yango voilà très bien alors nini ko ebisa pa Koko Marie. Bon, biso to encourageaka ye kaka po ndenge asalaka po yango eliesaka biso kwanga wana yango to encourageaka ye azala makasi ya kosala po biso pe tozwa moya kosurvivre. Trophée yango dia ntsansi linkoloba mama moboko lycée ça alors tango boyokaki message wana esala bino ndeni esala biso bien to sepela na makasi to monaki obino bosala ki donc to encourageaki on pe makasi. Voilà, merci beaucoup. Je
crois que bauti kolanda ndenge maman Marie to sololi na ye maman Marie a expliqué ba difficulté kutana nango et puis sentiment ni nazaki nango tango zaki trophée et bandeko ba kolanda biso partout dans le monde batu ya kusunga basa lokwa ba maman Marie akobunda na ndenge na ba difficulté oya za nango bandeko ba kolanda biso on dirait qu'à Top Africa News on a dit que bandeko balanda biso partout dans le monde bana mitema ya kusunga bosunga maman Marie et ko sala vrai bien maman Isabelle na Canada maman Isabelle na peso vraiment maman tebele je crois que aux ali maman ya motema monene maman Marie zawana osungaye na bosani pété le big manager héritier vous qui na la crèche héritier vous qui na la crèche tonton oya solo la bien na bandiko na ye tonton solo la bien na ba petit na ye et maman Marie azan la poussa vraiment ba soutien là ouest mamona adio diozeno jado de Cambodge na bosani yote maman Sylvie Mode voilà na bosani binote bosunga maman Marie na ba difficulté oyo azane ango voilà s'abonner massivement massivement na Top Africa News bokozala décité tozala pour ça la bino musala émission découverte ezokende ndeko kolanda biso ana besoin to kende ko sala émission ya découverte bisika oyo lingi obengi na numéro o eza na ba écran na bino bosololi et puis émission découverte ko kende sali musala ngo ndenge esengeli donc bo s'abonner massivement bokozala décité tozana pour sala bino musala so bino boati biso peto ati donc so biso tozali po bino boali donc bo s'abonner vraiment massivement bokozala décité on est aussi si vraiment entretien na biso ya mukolo ya lelo na commune ya Nzanza na Trabeka plan de spécial na réalisateur patron Bruno Binonga Herval yonde tozana ye et na bosani pété Serge Jumba qui devant vos postes téléviseurs c'était bel et bien Kevin Fatak FTK l'arc-en-ciel de la presse congolaise d'ici là portez-vous bien bye bye. Mieux vaut tard que jamais, Johnson Keto. Mieux vaut tard que jamais, Namora Keto, Namora Johnson. Top Africa. Nazondimela kaka patience ngai motema duku mpona kolinga ye ngai motema nyamu mpona kolove ye aleka mema ngai mobimba tu Joël Hélène Mwanza ata mbanzi ekota na mosuni mboye te peu de temps elle a tombé vraiment amoureuse na ye nameli masanga te kasi nazolangwa ye Johnson Keto I love Romain Morgan full boss Netika kasili ekota na suki ya moto a moto yokota nga motema vraiment yezo indaye bilivu muka tongo bokwa butu wa mona yo ya nimenga eteli selinga bolingo na komi mpena kolia ba merveille na yoga na ntango na komi ko vivre ngo Sukali elengi amour ghetto na dégusté love de Blaison Wanga fils de l'homme ghetto amour na yo vraiment transforma motema nanga na foya ko déplacer bangomba motema nanga na foya ko bongola maivino puissance eleki makasi motema etonda na love ghetto umela bijou mulamba nalingi nanga iseye nalova nanga iseye procédure na lande memi ngai se pene na yo Deborah Fula balwa na vote protéger lenga ise amour Keto Jason Engwanda Maserati Nzambe bénisse langa amour Keto azala se kompene nanga tout le temps mieux takanga na litoye Yekaka na héros, boss Mukuna. Mon amour propre, au fond de moi, Esaïe,
protection na ngai na maboko mayo yotianga na nkato memanga esika olingi. Plus que toi zate Kilimanjaro eza mokuse eketo Johnson. Pichens Kambilo, l'altochimiste. Bongo na misapi. Cyprien Ziro, Bongoro Mata, Setcom. Na commence avant chimiste na sala ba recherche. On a découvert maternité nzambe ya sala keto. Après na découvrir un secret exceptionnel. Je bien dis un secret exceptionnel. Mon keto est Bibiche Mandala. Nida Madaka Claudicia. Nataba Bandeli, Mokili 10 000 fois. Préférence péchoua nanga Joe. Johnson Keto, ya amour. Johnson Keto. Otilo Mapuya. Johnson Keto chérie, baloba baloba na kipate. Johnson Keto bébé, kobo sana vera mote. Ata na présidence, na yebike kosimai. Ata ukumi wewe, vraiment tokoko ma bien. Félicité Nyongoni. Ata babandeli, mokili 10 000 fois. Préférence péchoua nanga Joe. Johnson Keto, ya amour. Johnson Keto. Mireille Kaseka. Café Etienne Chimanga. De mon vivant, j'emmène na zanga ketoe. Nalinga, nalinga, nalingi ye. Nalova, nalova, nalova ye. Na kraka ye. Bato tu, basi ba comprendre nga. Bato tu, basi ba yebinga bien. Soki chéri na noyette, na belaka. Soki Johnson Keto à quotité, ba égal malade. Jean-Paul Kalema. Micheline Dioka. C'est vrai chéri akotanga na motema fond. Surtout tanga memanga na couloir ya bagu. Na mela milk check, na menia lelo. Kobosa na société ya samouraï. Nanda mwa mayonnaise. Nalinga, nalinga, nalingi ye. Nalova, nalova, nalova ye. Na kraka ye. Bato tu, basi ba comprendre nga. Bato tu, basi ba yebinga bien. Soki chéri na noyete, na belaka. Soki chéri na noisongite, ba égal malade. Mikolo pena comprendre les sous-soutés. Osengi moninga ami na Facebook andimi yo. Okomo sola sola ka boye. Okomo confondre faiblesse na gentillesse. Mingi sema kota bana mibali. Okomo luko devir maloba matoi bani ma bloqué yo tac. Oraté amitié. Raymond Ikoza Bio. J'adore l'opéra. Cyprien Bongulumata 7.0. Simon Binano Belda Bolambi Beribea. Maître Franck Pindakai Platini Banzusi Leki Yamoto Martin Kambi